question que nous devons tous réellement nous poser. Bonjour. Est-ce que nous sommes bien protégés? Bonsoir pour ceux qui sont encore en la nuit. Lorsque à vous tous, les nations de la nation qui nous entourent nous attaquent, sommes-nous réellement bien protégés? Tous moi temps, il y a C'est ça, le vrai enjeu. événement surtout Sur la vision sécuritaire. Nous avons parlé comment protéger l'homme congolais. Surtout au Basali. Nous allons parler comment empêcher la guerre en RDC. Et c'est là que vous devrez commencer à comprendre. Au sein de PPDC, nous parlons de FAC. Mais qui signifie Forces armées congolaises. Si je deviens président de la République un jour, voilà donc comment on pourrait amener à changer les noms, par exemple du FARDC, pour le faire mettre à FAC, qui pourra complètement renforcer et redonner un véritable sens au pays qui porte la lettre K, Forces armées congolaises. Mais revenons à notre premier sujet. Comment protéger l'homme congolais et comment protéger le peuple congolais dans son ensemble, surtout dans la partie Est, en particulier là où il y a plus de massacres. J'avais mis en place un projet. On entend souvent parler, il y a des politiciens qui, congolais qui essayent de répondre là-dessus pour essayer de débattre même sur, dans l'Assemblée. Et il est très important de savoir que le PPDC avait imaginé, écrit le projet de protection. Cela veut dire ériger un mur de protection entre le Rwanda, le Burundi, pendant une période de 50 ans. Et dans ces projets que nous avons mis en place, nous parlons des structures sécuritaires. Cela parle de police, de douaniers, jusqu'au service de sécurité. Donc, le nouveau genre que nous allons mettre en place, afin de rendre toute cette zone complètement sécuritaire. Le projet en question, processus et négociation en Kotaka. Il faut que l'armée congolaise puisse devenir l'une des puissances mots d'ordre toujours en Afrique et dans le monde. Il faut, par la grandeur que nous avons l'obligation d'avoir une armée qui puisse avoir une force de réaction rapide pour que, à chaque action amenée contre notre population, nous puissions être prêts pour sauver et protéger cette population qui est souvent martyrisée. Voilà ce que nous voulons pour le futur de notre nation. Mais j'aimerais par contre que nous puissions débattre sur le mur de protection entre le Rwanda et le Burundi pour sécuriser toute cette partie est qui pullule et qui fait souvent des meurtres et qui cause souvent des détresses à notre population. Je vous remercie, à bientôt. Ayebake, mutu oyo asali ngonganaye esili. Ngayi nazali koya, il faut que nazala na ba makoki oyo kosunga oyo kopesa ke na mekako konza mboka na biso na ndenge esengebeni.
Nous allons comme ma population n'a besoin de la division. De la Sony. On a incompétence. Bakambi, Oyo Bazalaki, Epe O Bazali Lelo. Bazali Koyoka, langage, Oyo population Azali Kosenga Bangote. Tant que population Azali Kosenga changement, et Sengi na moi na nyoswa kokoyekola, et loko bazar obenga changement. Changement, et za koloba kolongola. Peko picola. Pote Mayasika Ekota. Problème, Oyezali Koleka, Tomekaki Kolobelango, na moi moke, na katsaba réseaux sociaux. Ezali Likambo, Oyo, conflit yaba paya. Et koti na kati ndako. Tango konflit ya bapaya koti na kati ndako, esenke tata moboti atelema et puis asangisa noko na mwana na ye bamekako zala na même ligne. Mopaya Mongunia akolinga toujours comme kakotia zizani. Eko senga ke mwana ntekolo neveu azala pe na boyoki ya banoko ngamo boti nazali koloba. Bota kabana to pesa kabango education kati na education to pesa kanabana esenga kana biso de temps en autre ya ko telema pona kozongisa moko moko na esika na ye pote bota ezala toujours soudé pour ceux qui tozali kozongisa moko moko na nzela na ete toko tika ke, ako kende, epaya bapaya, bapaya bako sunga ye, kasi nandenge oye senga kite ke ba sunga ye. Bako sunga ye kakate, pote, bazala na profi, bako sunga ye, pe nanzela ya mabe. Pote, ekmema ye nanzela ya liwa. Na kati nzela maponami. To yebaki kizalaki na basini ya songolo. E pi to sengaki na population na biso. Ke to pesa sanction. To miyekola. Sanction o to pesi ezali wapi. Nous allons kokende na continuité. Ce qui te pèse moto sanction, moto wana akoki jamais kolobake tika kena kende ko diembela pour sanction eza ko mema na nzela ya démission. Bakoloba na biso boye. To sale mingi. Biso to koye psa bango boye. Na ngonga oyo, bino boyaka, baye oyo bazalaka pe basalaka mingi. Me kasi. Tango ngonga na bango, tango ngonga na bino ekomaki, bolobaki na ye demisyon. Poto lingi lisusu yote. Me na kati ya ngonga oyo, tango population zali ko pesa bino, sanction otika comme ma population a besoin de la distraction
bozala batu ya mayele batu na bwanya pe boyeba ndenge nini bokoki kokende na malembe pote ke population na biso evana na kimia. Nazalaka moto ya polemique te pona kokende kolobela songolo ton pakala. Ezala songolo, ezala mpakala, masali bosoni. Biso tozali na besoin ya ko zongisa a fraction nyonso tout ya population na biso kati na nzela. O mingi bazali ya bobungi, mabunga, mayebili sunzelate, esengi na biso, kome mabango, okula ba leka ki deja linia rouge, epi, kosongi sa bango kati na nzela, poteke baye ba bosolo, oyo biso nyoso tuto lingi, liberation. Me kati na liberation, ezali toujours na mort o ezali koya dengi démission ki bo konti epesa maka na paye oyo bakendaka ko voter ki bo konti soki ezumi na moyibi mosala oyo kosala ezali vraiment ya mponda ya malamu te. Population a besoin d'aller au changement. Quand il y a changement, ils allaient au banabis au voyez que ma aimant son tout est comme un yasika. Ma canisie yasika et tamboli yasika. Et l'obéli yasika, pe evandeli yasika. Tous à la naba glissement le soussouté. Pour nous perdurer la dictature. Mais toya, n'est-ce pas, changement. Oyoko, longo la population abisso, na soni oyezali. Ba négociation ya CCC tenge salamaka na baye oba ponami na baye oba ponami te bango nyonso bazali kati na molili tango bino bazali kokende kosala ba négociation ezali o population na biso ezali koloba o population na biso ezali kosenga to oyo bino oyo elingi bino to longwa na nzela ya mabe to zonga na nzela ya bosolo na zali koloba na mwana nyonso tu ya ekolo Congo oyo azali na bongo ya koyoka oyo azali na intelligence ya ko comprendre tomi lobela kati na bokibo tribu na biso te tomi zala kati na kibo yeye te na to lobela bosolo et puis ce qui est solo et salami, yango nde toko konzambo kanabiso ndenge esenge beni. Na démarche nabiso otobane koloba, ezalaki koloba boye. Moko nabiso, tobiso, il faut que akota, poteke akonza. To sepeli, po moko nabiso akoti,
to sepeli malamu mingi te na ndenge ye akoteli. Biso tolingi ke akota meteke tozwa kibokonzi nyonso. Meno ke akota poteke totikala na kibozoba. Wana na pesi biyano na baye oyoyo bazali ba pro kingandi to kingandi esengi na biso nyonso tu to meka koyekola eloko babengani bosangani pote ke toko kokoza na bongwana ya sika. Bino ba jeune. Boyebi moto nani oyo bino bovotaki. Na ndenge o bino moko bolobaki. Ke il faut que bo telemela na babisika oyo bino bozalaki et pa oyo bino bokene ko voter po boye ba nani a vota ki be nani a vota ki te be na ndenge wana pe wesenga bo telemela na ba tribune na ba mairie na ba commune pe na ba ville na bino nyonso po na ko lakisa ke tozali na besoin ke pouvoir nyonso ezonga na maboko ya population oyo alingi changement. Message ezali kopesama directement na oyo azali proclamer pe na oyo alingi ba proclamer ye. Il faut que renversation de situation et salama nangonga oyo population est telema bisika nyonso pote ke ezwa kibokonzi nyonso soki tokopandela soki tokosangana soki tokosala ba négociation et qu'on s'en a une négociation interne entre nous. Mais il s'agit que mens surtout, ils ont beaucoup de peuple congolais. Bomi yebi, nenge bozali na ba commune na bino. Kati na ba province. Et puis na ba ville. Boyebi nani oyo bino bokendai ko voter. Boyebi mutunini oyo bino bolingai ke azala soutenu. Mais mutuana soki ezali oyo ye babimisi. Esengi azala makoki nyonso. Ya kokonza, ya kodirije, pe ya kobongisa mboka. Me tango azali na makoki te, ndenge nini, tokolobake tozwi, tozwi te. Pote ke tozwa, ezali kosenga, ke ma makoki nyonso, eko kisama. Bana bilaka. Bilaka esengi ke eko kisama. Tango eko kokisama, bisounyo soko yeba ke tusito mekoki. Ona kokuzwa kibokonzi na biso. Biso tozali ba soldat du peuple. Kwa tozali kotelema. Ba mboka. Nyonso to. Nangonga oyo to yebike
baye o bazali kati na mboka mwaye bakoki koloba malamu mukile yo kabango ezali te pa bazali nanu ya kokata ba internet ya kokata ma na ba réseaux sociaux ezali biso pa bilenge o tozali libanda pe o bazali kati bazali kozala na mwa makoki ya kokotaka to meka to sala tout pour na ko renverser situation mboka na biso tozela ki mingi kizala kokonzama na moko na biso et pe to lingi ke moko na biso wana azala na makoki pote ke biso to sepela po bitumbo to sali yango kaka te pona biseki ezwi biso bata molayi et puis to kosenga ke ameka ko zala na raisonnement moko na biso tozali na posa na bino ponso o nyoso bozali koluka renouveau mais pour que renouveau wana ekota esengi ke bongwama kati na bino esalama wana tokobenga changement total tokolongola maemanso oyo maklona maki kati na mboka na biso pe tokomema oyo ya sika oyo biso tokolona oyo kopesa biso bafuyu kitoko kopesa biso maye malamu po tokende kokoka kosunga population na biso na ndenge moko ya bien nakanisi ke bozali kolandanga malamu pe na kanisi ke message oyoyo ekoyokama na ba fraction nyonso to pote ke bosangani ezonga bana libota moko bana ya Congo tozala kati na division te tous à la ini. Nazali na besoin na binonios. Oza la motu ya IDPS. Motu ya Lamoka. O motu ya parti Songolo. Nangonga oyo, foboye bayangoke. Le PPDC prend le contrôle. Et puis, chacun de vous, il faut que axe sentir qu'Azali Kati, ya Bilaka, ya PPDC, ya renouveau politique, ya PPDC, RDC, pour que tout cotisa angiocratie moderne et soukoula maïmanso. Et au cana, la bana banse ya Congo. Et moi, na nyonso tout. Oya ekolo Congo. Azala. Vraiment, na botosi. Na makambo o de outi koloba. Ko finga moto te. Kolbe la moto ma bete. Kasi ko zongi se yen anzela. Poteke. Ayeba ki bana Congo bazali ya kotelema ndenge tolobaki liboso tozali na problème identitaire problème sécuritaire économique
finances, paix spirituelle. Nyonso tout et kokonzama paix kobongisa ma soki politique na biso est comme en ordre. Tous allez na ba réponse. Et mon candidat wana nyonso. Oyo et ko permettre biso na ba ngonga oyo tokoka kozongisa mboka na biso na nzela. Na problème identitaire ndenge tolobaki, il faut que baye bon surtout oyo bazwaki ba identité na biso bazala na yango dessus. Bongo to bandela ko pesa na baye oyo tokomona ke balingi biso pe bazali lokola biso na baye oyo bazali na makila oyo etangama ya kongole bazala ya kokangama pe ya kobengana. Pote ke kimia ekota katsa mboka na biso ekosenga ke sécurité na biso ezala ya komata pe toza na ba mur otoki ko tonga na ba bisika oyoyo toyebi ke ezali kosala biso nongo nongo moko na biso pe mutu moko te ayebi te ke ma beza ko sala bango nyonso ba yebi mutu akoki koloba ke ayebi te azali te na solution nini oyo tozali kopesa solution nini oyo batie na mesa ntango bazali koboma bato na Beni Butambo Akatanga epuis ntango makufi akufa ezali koya na Congo central pe na bisika banso oyo ekolo Congo ba solution nini oyo tozali kotia na table ba biloko oyo esengi ketomeka kosala yango wana tozali na manso manso na biso tokomi ezali mpona bino mpona peuple congolais po te ke bolamu ekota bozalaka lisusu na bokufi te bokufaka lisusu kwa banyama te bozala ya kobongama pe ya kobombama pote ke manso wana esalama esengi ke bozala na soutien na nzela oyo tozali kokende soutien na bino ezala total epui bozala ya kolamuka nalobi te ke bozala nsima ya lamuka ezali na différence lamuka ezali cri oyo songolo alobi nga nalobi na bino bozala ya kolamuka to miso na bino ezala ya kofungwama bilenge ya IDPS nazali pe na besoin na bino parce que to bundi na bino elongo pe na lingi ke nzela oyo tozali kokende tokende na bino elongo soki moko na biso akokonza mboka esengi topesa ye makoki po te ke azala nango manso azala na demi mesure te wana esika tosuki mpona lelo na kozala esengo soki tokutani lisusu
kati na maloba pona kososola na bokebi nyonso ingeta na kombo ya mfulozi Simon Kimbangu ezali ngai wa bino Sami Mpole Kangila Mbaki Mangikila mingi na bino baibinga na kombo ya Mbole MKMB Mangikila na kasi tokosola na bino na ndenge ekoki Sami pe tokosola na bino kati ya bilili tokati na makomi na ba parti politique démocrate combattant tout ou na PPDC RDC Nzambe abatte la peuple congolais pe azana biso asunka biso pe sa biso manso ingeta